Papa kamp, ikuveni nzila, mpaso kutusonga, mana makubikiti. Mama kimpavita. Kuti makini kake mpati mune internet, mungoga, vumuanda velela, yembe. Buna imomo tufutukila diaka unvo, muanda velela, yembe. Una mama kimpavita, bubangonda, bankanga, wamoya kagondwa. Buna mwana similiti muna yene. Buna sewa zola kejizione mwana. Kadinguti yoko kwa yoko kanti. Yani kibaini bani nungu ni kuna ziku. Baba tatu bafui. Kuna tia butuwa ya toa ya toa ya. Yembe di gai kiri anakati. Dizi liku Kongo bangu. Kongo bangu isavotuka kinkoni. Te mu uya. Mshinda yoyo nandambu ambanda ngoyo. Buna utena manambanda ngoyo fwetio mwona. Butuki ni mfinda ina yimeni alewizikota mubititi anateki ngombe ngataja tuka mama jirija uta mama mwiri buna tuki ni gana na te ye maza matombe tupere ye bemi si wanteni ikiyo tini choto mundele katanga serikele dibangu buna yembe dido kukudaliza. Yani mfumu isu kibeni ujitedi kakimbangi. Tekele huwa, muna yowani, kapita kumi ya, yewa na kumi ya sambalu. Wagoyi la mabuma, muanda vele la ukurumuka. Bubu yani kibeni, kabikuru kwa ngunza kwa yani kibeni isu, uzimonika kwa mama duwezi. Mama duwezi watuka kumaza, bukita kuzatombu kabezibu wabu ne mtu wafuate mpembe. Mpembe ina buya sake sema, gonga mbakiri yani vokumoni gongako nisamu ambote njiza kutuwa chila mtu wa nzambi ni uvuta mamonzu eno esinchi chaki wana kazangu den lembo ekirisha ipasu kili yisoto kona na ntoto imuangane ale vuti den lembo muna zulu kirisha ile kangama ikenje maza ale vili likwani weza zaka makwa tata kuyela buka wansa angu zozo. Bokele mbuta zaji. Nguwa nankaji mpata na mbongo. Yeta ata kumbesa. Yeta ata meza mambemba. Tata mfuka. Tata ruyano. Buna bayiza potala nkento wa muwampa ya soo mfeleka. Tala masketa soo. Buna diambu yedo. Kwedi tukiri. Nga katule ni kuenda kwa banganga kwe. Bambuta bao hobo. Si utu sise tutasira yindula. Bubakuta kana bafimpile ngindu. Agunu chakwa mabwili, vokia tatu, merkredi. Nyututala muna ndungi, afuka kusensha jamu ya nkako, bochimbangi twakota, twayudi se mambo mungu. Buna agamba na kwao. Bukenda leka muna ndungi, mutolu waka muna merkredi. Mzoya tata kuyela, ikele. Ntemo tutafumuda kuma kukele. Gwidi ndinga. Kuyela. Kuyela, kuyela, yani vinyeta, vokubangi kankendo akuko, imono yisu nduna tumonane. Mvungu na ubuli kili umuangane, jibuna kamuanga tane mambu manzambi munza ya mvimba. Mvungu buvutu kili, wele kange maza, jibuna sika kange na muma wonsu no munkamba, ma wonsu no manaka muanga ta, simezikumpa ma munkamba. Kuna tata kuyela, wagaika, uletela tata mpata mambongo, uye tata mbemba, meza mambemba, tata mfuka, tata rujalu, nyotale timambu tukele kubika tuenda kwa nganga buna mfutu, yani chibeni mfumu isu zizewana. Na ukariyamu kwa ujambara tatana. Unabutu ziduaka, mumili wisanka treventseti, yembe diyo dezafiro adizi di kukongo bangu di kitu kidi muntu muda buna toa wila yisu buka bikulwa mbasi buka tavo kyoto kina yako kya muanda bubu muntu ujijirama yisu ibuna mpeka yembe diaka kukani yembe katile digo wako kanti muntu buna tata simoni lwa mwona nikibeni. Kimbangi chocho disengu muka watache kwa mbuta ni buka kubama mpasi vokizi ganga mambi kumkamba untele nyumbuta. Ah, munu nkele kuna Amerika
kanchi etata Simoni Nzambi. Nche muntu ndura futi natwa kwa Zimbabwe avoka Nzambi kwe. Muno kibeni foto ina yani. Una foto yayi. Foto ina yayi ya yize tata disengumuka. Una imomo kiliza isadi akavo yembe kadileni kuiza diaka yembe kokanchi muntu. Buna muntu luzebe mabangu makabanga. Ye munu kichi buna yetu. Buna kirispe. Sakubate ange ya mungi ngada. Mba tatamana pe mungu santu. Maka maludi aludi boi na lingala. Ezali revision tozali kosala. Na makambo ya likaka na mama kimpavita. Na 1706. Tangwa tumaka na mbanza Kongo. Mama kimpavita atumamaka na mbanza Kongo. Azaka na mwana na mkongo na hii. Tangwa batumaka hii. Moto ebandaki kupima. Ebelaka ebelaka sima. Kishon abimaka na mkongo. Amatali kolo pe nandenge akiko kitela awa na Kongo ba. Tata ya mwana wana azalaka na makanisi ya kuzua mwana wapi huyu azalaka na mkongo wa mama na ye. Nde lisumu amemaka ya mwana na ndenge pe wabuwa kaka ye na moto. Basi umiche na mwami satu ezali na kuimba vea mbanza Kongo. Ava kwa mama kimpavita atika laka kulaka bangobu na kuloba na bangobu ye. Lokola kozali kutumba ngai makambo kokomone lango musika kubango epa ya kimbango amisa kolaka koya tasimu kimbango kongo bangu ebandi banana mboka kinkuni ti namo uya bandana kinkuni ti namo uya eza zamba na zamba elongo wana ekiki na kingombe mboka ya mama mwilu ulungu wa kingombe na nge kusuka na vivya tombe uwezali pembeni ya ngombe lutete mtu asakulaka kwa ya kati mungi mbangu italaka mkolo Yesu na mbala libutu ndenge ya pese ya pese bibiki mbale na jom verset 14, verset 26. Et Jean, chapitre 16, et 13. Nambala ebale, ne asakola tango, apela mama mwelu, mama lwezi pardon, wazaka mwati papa kuyela, wazaka kotoka mai. Tango wazalaka kotoka, wazaka na Krishna, amonaka pe alubaka nye mama ngayi nene eloku ya mutamu na pia tino ne kuna ikubuta mela ikubila mwana Nzambe kala elimbo kukwe ila ye atisi mwati na ye liklo mwoto yalaka kwish kwish yivisaka anje pati pe ekwe kama mbile ikaka asusu mwazapie ikolo ya mwuzi ya mwalwezi pe krishi kwa na posisyon normal mwani wati tika laka na mwuzi tango krishi kwa na ezalai kwa na posisyon ideal pe na mwuni makambo mwangu malitaka hatambangu na mwani na ye apuyela hapesa kwa na mwuzi ya akuta ina mwanzika nde apuyela mwuyo kibongu kona bango balobaka lelo ezali mokolo nde ye ayanolaki ke ezalaka mokolo ya misato nde bango balobaka tozela tokoma lisusu mokolo ya misato en 8 nde tokoyeba soki makambo nini lisusu ekosalemela biso nde en 8 ya mikolo misato tango ekokaka
Na esika oo mwasi amona kama kambo, ekomito ya mobali pona komona. Na butu amona kanda kumobimba engengela kaye. Pe voa elobaka na ye. Kuyela. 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 Pona makambo oyo mwasi na yo ayebisaki yo. Mpe oyo ezali kosala bino mpasi. Ezalaka ngai mutunde na bimela kaye. Na mutindo yinso yi ayebiselaki yo. Na ndenge na lakiselaki musapi na ngai na mutu na ye. Krish ese divize pe ekwe na mabele epanzani. Ndenge ye pe akopanzela makambo ya tata nzambe na mokili mobimba. Ndenge ayebiselaki yo ke nazongisaki lisusu Krish na mutu. Ezongaki na position initiale. Ndenge ye pe akozongisela makambo ya tata nzambe to kosangisa bango awa na mboka nkamba. Nde aye kozwa susu na place alakisi biso foto alobi boye. Makambo oyo tolobelaka oyo elekaka ya mardi passé ya papa Nzaki Janks oyo azalaka na poto bamindele bapesaka biloko mpo ete aya kokunda yango awa na nkamba. Ndeko na ye papa Disengo Moka ndenge tolobelaka yango ye pe azalaka na poto. Nkasi na 1961 na le 6 avril tango biso tozali kopose pierre ya liboso pona botongi temple na biso. Bango kuna bamoni tata Simo Kimbangu akiteli bango azali kokitela bango na mapata. Nde foto oyo asili kolakisa biso awa ezali. Makanisi na bango ezalaka ete ke nkolo Yesu nde mutu azongi. Nzoka nde ezalaka nango tata Simo Kimbangu. Ndenge nasilaki koloba yango. Koya ya tata Simo Kimbangu mutu asakolaka yango ezalaka nkolo Yesu. Na biteni mibale. Koya ya ye moko nkolo Yesu mutu asakolaka yango ezalaka Jean Baptiste. Angelou abimelaka mama Maria. Mpona koloba na ye ke kobanga te pamba te oyo ozali na yango ezali ya molimo mosantu. Mobali esika pe ye azalaka makanisi ya mape eyelaka ye na oyo abandaki koyoka. Na kotalaka ete mwasi na ye bayebani te me akomi na mokumba. Nde ange pe ayaki lisusu kobimela ye mpona kopesa ye eyano. Ndenge moko ndenge esalemelaki na tata Simo Kimbangu. Kolo Yesu alobaka abimaka na mama Lwezi mpe ake kobima lisusu na mobali na ye pamba te mobali na ye azalaka na batoto. Nde mpona kosukisa na oyo ye abakisi likolo alobi boye. Tango batumbaka mama Kimpavita ezalaka mwana nde azalaka na mokongo pigeon epimi na ndenge eyaki awa na Kongo Bangu. Mama Lwezi Solo azalaki mutu ya Kongo Bangu. Kansi biso na esika oyo pigeon epimaka na ndenge eyelaki awa na Kongo Bangu histoire toyebi yango. Tozali lisusu kozela pigeon kaka yango ezonga lisusu to toza ndenge nini. Nde esika alobeli biso ke ezalaka tata Simo Kimbangu nde ye wana tozali komona oyo mutu azalaka azali pe akozalaka na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Amen. Réunion, ils ont la canne à manière, ils ont la canne à manière.